partout au boza ko la nangana minute yo de partout au boza ezala boza ko la muka bolingi bolala na opesa bino kaka ba bonsoir na ba bonjour ndo ko pesa pe mingi ba bonjour na ngai na batu oyo bazozo atan ya ko tala mape na ko tala ba video na ngai ko vision yango tina suka na pesi pe mbote batu baza ko like merci trop na batu baza ko like ba video baza ko partager merci na bino pe batu ya sika obokoti na chaîne na ngao ya Chronique du Net TV ba oboza na posa pe na ko s'abonner po na ko zwa ba nouvelle oboza ko zwa chaque jour en tout cas bo s'abonner massivement. Bo aimer ba vidéo, bo partager et ko sala pe kitoko. Bo bosa na te ko cliquer cloche wana. Cloche wana po na notification ba vidéo oyo naza ko sopela bino de temps en temps. Ndenge bo ti ko tanga titre ba ya vidéo oyo ba nini ba audio ebele ebimi ya fali pupa. Ndenge ba solo la kana Niki Menga Barcelone la mayonnaise na bengaka ba makambu ebele autour ya bolingo na bango mibale lelo esali moi jar kote anana ketchup me bango nyoso baza ba victime ya bolingo ya fali ipupa bana pe baza wana eloko na kosenga avana kota na muzindo na kosadresser na soki mida la Taylor mwana mwasi wana bulawayo azako kotisa kofinga bana ya fali ipupa bulawayo mwasi azanga address azako finga basi bana pena bana ya fali ipupa bana bazaba inosa ba victime na makambo yo azako finga bango kote mususu na kote la na kosadresse pe na nani oyo mwana mwasi oyo nani demeure officiel demeure nyangi wana yepe ba audio kaka ya koloba bilobela pona kofinga Nikimenga batumi bale mi groupe misatu wana ya bana fali pupa Nikimenga na nana ketchup batu wana baza batu oyo ya kuproteger na makambo oyo fali pupa za artiste oui aza figure publique ba toza na droit ko ya ko lobela ye meto meka ko pesa mwa bana na ye reserve na makambo oyo mwana neti mwana na ye ya libosa mwana mwasi wana azui asilisi bake na ye avec distinction eza loko ko feliciter au lieu ko critiquer makambo na ye mde mwana na ye ya mobali wana yepe aza garso ona za ko benga penda za vrejo mwana ya falipu pa garso na za vrejo ya yeba ayebi deja relation ayebi bien relation oyo papa na ye na Niki mama na ye ya kote mususu relation na bango ezalaka naza sir SRT atana bango nyoso bayebi makambo oyo mezalaki nde ya kobomba mutoto kopesa pena merci toko lobaza na kere munene motema makasi kere ya or ya diamant Niki Menga ponga na kokoka kobomba makambo ya ze kobomba te kenza azobomba bolingo me bolingo ezalaka nango wana me azako bomba amuru na ye azako protéger fali na ye bino boyebi combien de fois ba musicien combien de fois bazalaka tenté po bango soki obeti mwasi ya mutu ezane ke o déshabiller mutu me basi wana na ndenge baza wana boyebi combien de batu baza kolukisa bango kaka kozala na bango Niki wana combien 15 toza komona toza kolobaza célibataire mais tikala jamais kozala célibataire preuve ane ke combien de batu oyo balinga kafalite combien de batu oyo balinga ka ba déstabiliser fali babimela mwasi wana mais mwasi wana combien de fois za koboya bango en même temps boza kolobaza célibataire mais za koboya mibali wana il faut fungola bino misu e fungola bino matoi mwana mwasi wana azalaki aza toujours mwasi ya fali yango aza ko protéger relation na ye na fali parce que bi fali aza papa ya bana na ye boebi combien de fois batu ebele balukisa Niki po ya ko déstabiliser ko sukola fali pupa
batu ebele ba musicien ba homme d'affaires ebele ba sala tout ba se connecter ba tinda batu poya ko bwaka ko salir fali mais mwana mwasi wana aboya makambu wana grâce ya motema oyo azanango ayebi valeur ya mobali na ye ayebi responsabilité oyo azanango vis-à-vis ya bana aboya makambu wana nyonso ba bêtise wana aboya mais mwasi aboye muto asali makambu wana nyonso omona batu neti ba mida ba basi ya pamba pamba baya kufinga kaye ba wario oyo bazanga mayele baya kufinga ye yango batu banturaka fali pupa kala bozale koloba batu banturaka fere nde batu mabe bota la sikabino moko salite oyo eza pembeni ya fali mutu neti mida la Taylor mei mida mwana mwasi ya zoba mulaso akoma autoroute kuna na seza autoroute mutu kanyo se kota kakune leka kakuna. Mwasi ya boye azala entouré ya fali ipupa. Abanda azwa pe munoko na ya salite munoko solo. Aloba pena makambu ya bana ya fali. Mutu neti ken pia na salite mutu oyo. Aza penda pembeni ya fali. Fali aza kubenga ya peti na ye. Mutu afinga kajitongo midi pokwa. Bastari ba mama ya bastari ebele na mboka Kongo. Tala batu baza kuanture fali. Erezema ke fali pe azua mwasi waza na motema makasi. Motema oyo akoki jamais kosopa fali. A protéger fali na marke nyoso. Mwana mwasi oyo nikimenga la Barcelona. Nga naza kubenge la mayonnaise. Po kote kuna tuza na ketchup. Koto na benga kaye mayonnaise. Mwana mwasi oyo. Aza motema ya fer aza ko protéger amour ya fali pupa soki lelo fali aza ko respirer eza grâce ya mwana mwasi oyo batu ebele baza ko yeba secrete biba ojo ebele ebimi eza ko lakisa ete niki la mayonnaise la Barcelone niki menga mama ya basi kitoko mama ya bana tala bana basi na bana basi bana na kitoko makasi mama wana abeta kabatour akendeke ba Japon ba Dubai ba Brazil baza ko bima abima kana na mbongo nini fali pupa baza la kana bango mama wana kala mingi te uti ko alongwe banini ba Argentine auti na Buenos Aires kozwa mupepe na niveau Amérique Latine est-ce que bino ba wari oboyebi lelo aza na Dubai au moment toza ko solola azana Dubai na mobali na ye mais aza toujours mutu moko azaka discrète na makambu na ye discrète est-ce que bosibo moni a publier photo yena fali a publier te mais baza kuna bango nyoso c'est ça kozala mwasi ya leader mwasi ya leader aza mutu oyo ya kotia vie na ye na privé makambu a public et neti nana ketchup oza mwasi oyo pena fali alingi mingi alingi doka alinga kio po oforsaki na yo oforsaki ko forcer lelo sika makambu za ko bima polele makambu za ko bima penza bwe ko bima batu neti tala batu oyo baza ko sunga yo mutu neti Marie Laure nde mutu oza ko chalo belaka yo Marie Laure penda ata yo moko Salomi tala nana ketchup mwasi ya fali pupa Salomi tala esika nini oza ko mikitisa mutu neti Marie Laure alo belayo akolo belayo nini yo lekie na musika olekie na doke ba na ba pio ebele soke zaki makambu ya dame nde obete ba sandame ebele mais as dala ba mwasi ya ba mabele mwasi moko boye lengite ye mutu aza koleka afinga ka pe mutu neti na nini nikimenga lelo sika oza komona teke eza kosopa yo mingi nana oza mwasi yo deja oboteli pe lideri bana kitoko mibali ya bien ba vre jo mais zala na karizme ya mwasi ya lideri tala basi ya ba Madilu system tala basi ya ba Vientsone basi ya ba vie kofiolo mide karizme okoyoka jamais bango na makambu ya zambala okoyoka jamais mwasi ya kofiolo mide na ba bêtise na ba Snapchat ya pamba eza ko sili sa valeur tala makambo za ko sala na ba Snapchat na makambo nikimenga za ko sala na Snapchat ya pa photo ya pa match
Soki zaki nenga na kopona pe nikikaka po comportement na ye mwasi alataka yo mwasi alataka propre kitoko so mutu atali yo sika nana na biso mwasi afali me faso lataka exam ya ba femme légère oza olataka pena nzoto polele tala ba mama o ba Sylvie banani donc oza na niveau ya Didi Stone te tika ba Didi Stone bala kisabolumbu bala kisaba nzoto me yote o koma deja mama ya ba garçon ba 19 ans o lekisa deja age wana me makambo za ko sala yangoza ko tinda batu ba finga yo batu neti ba za ko manke yo mingi batu ya pamba mutu neti marilo ra ki kolobela koloba loba makamuna yote. Mais quand même, nazako ya ko défendre yo. Nazo ya ko défendre yo. Ba wario na bino ba kimi. Ba wario na bino ba kima. Ba komi ko sala sika makambo ya ba bez. Ya ba denilesi. Ya ba bez ya batu. Kaka makambo ya pampamba ba tiki bino. Ba sundoli bino. Ba tubo kanisa kena pendake ba ko simba bino. Ba sundoli bino. Ba kronikere wana ba kimi. Ba si ba lembongo ba kimi na bango. Omoni sika. Bino bawario makambo ako finge za suna tina te mwasi ya fali pupa motema ya fali pupa efana nango epaya nikimenga toyebisaka bino depuis kala azalaka na nani nana ketchup bazalaka na fali pona business eza makambo ya muziki mena ndenge ya foyer na ndenge ya muziki na ndenge ya foyer na ndenge ya bolingo eza Niki Menga bango baza basi mibale moko aza pona business ya music mutasimba kabakisi mutasala ka makambo ebele me kote mususu eza makambo ya foyer difference eza ka mukeza yango mibale wana toke na biso musika te to banda totika makambo ko finga ka batu surtout makambo ya bana bolongola na makambo yo bolongola makambo ya bana toyebi keta na États-Unis Bill Clinton na sali mbeba Balakisi, Monica Lewinsky, Estali Makambu, me batu batika ki makambu ya bana ya mwana na ye. Bill kito na bota li banda tro, me balobela ka makambu wana te batika ka neti vi privé, me mingi ya politike, eloko nyo se ko touche, e ko afekte politike batu bazo lobela. Lelo batu baza ko lobela vi ya fali, paske eza om publike, me makambu ne ya foye, e ko touche makambu ne ya miziki, yango batu bako tina kati. Ena lobaka vérité il faut tika la vérité to lobaka bosolo to zala toujours katikati eloko na kosenga na bino batu yo ya bilobela avana kata nanu sarato la azo sala pe ba émission ya bien eloko na kosenga na ekaka kosala ba émission tamulai boye il faut za pe ta ya kosala nini ba jime parce que nzoto na ye ezo simba susute akomi munene makasi Asala taba nini ba régime alimentaire po depuis na yebie ça fait 4-5 ans natala kanga bemisio nzoto na eka kandenge wana il faut asala système ya ko diminuer tawo za ko lexa ko sala ba live ya ba 2h 3h de temps chaque jour tam sou 4 live et za ko couter parce que za ko fanda zo azoto ka te fois bana ko tambola bota ko komi se le message wana ko sala sa mingi parce que munene na ye wana penza Ezabete pona santé. Na sukeli awa, on est dans le boto continuer ko savourer ba vidéo. Mushu sezo ya kala mingi te bokozala ki de cité.